Chana sani to lia to ninyo muzo lina jiso. Posso mettre à ça et ça. Fongoli ebimisi kitendi oyo bauti kopelisa la moto spiritualité za limite spiritualité za teka nde tozaka kamoye to monone spiritualité za spiritualité emona na kati spiritualité komona na moi limona na misala misala spirituel o itali spiritualité nyonso na nasala on za na limite le kanon raté pe ba mususu o bazaba poto par-ci par-là ndenge bamisusu etumisaka bamikandi etumisaka bango nyonso wana tosalaka priere nde aza mosika bongo na makambo babenga baportemone magique oyo boyokaka wana nyonso oyo eza spirituel ngai nasalaka yango bolanda nde biso dabo asali wana eza makambo longola noki paster na ye longola makambo na ye wana eza sentiment ya nzoto Soso eleli tango etani Soso eleli. Bonjour, bonsoir, on sur Congo Magique. C'est moi votre humble servante Inès Amakambo, candidat à toujours. Moi, je suis Mokolo, l'autre qui na terrain, place maître Nabiso Azali, mais en tant que Congo, avant de présenter le caméraman, on a fondé dans un plateau. On a fait un peu de temps, mon boss, la clé magique de Makambo, on a fait un peu de place aux allées. Et oui, nous avons de tous les temps, on a fait un peu de vie, j'en sais des panages, moi, on a la solo. On continue toujours, on a s'abonner à la chaîne de Congo Magique. Et la nous a bloqué, on a dit ça. Nous sommes tous tunagi, oh maître, et l'autre, tout ça, plateau, maître. L'ancien caméraman a fondé dans un plateau. Bon, mais quand vous invité, bonjour, maître. Ouais, bonjour. Bonjour. Ouais, qui m'y a, maman? Ça va aussi, prière. Bon, ils ont un cadre, ils ont un destin. Nous sommes tous les gens qui ont un peu malgré tout ça, on va prier, on va côté la maître. Bon, ils ont problème. Merci beaucoup, maître. Maître, bandeko na biso ba zola na biso na moment où ba maître Azanani. Maître Azanani ba venir maître classe, maître ni et ça va bien. Ce qui m'ont se présenter bandeko ba iba. Bon, comme va bien maître Ezali, nazali maître Azam homme spirituel, maître spirituel. Nazam maître spirituel, maître oyo a pu s'arranger la solution quoi, c'est pour que ça va bien maître comme par maître
maître ya mouvement te ya mouvement loba na ndenge ya catch mais ya mouvement te ya makambo ba benga no maître tant que ni tozana ba benga no maître tant que maître spirituel quoi c'est ça maître platango zone ningana moi déjà maman minene awa banuka maître question ngai ezali ngina yeba usamba na musulman non oui eza bon maman musulman za na deux sortes ndina yokaka na invité te eza na deux sortes te eza ba misusu ba sambela na ndenga normal na ba misusu ba sambela na ndenga mulili ba benga bango ba marabu te eza bon te islam eza ka moko islam eza moko islam elingi kolakisa la soumission de un seul Dieu islam eza encore moko islam eza deux te eza trois te panzana na mopete mais yo mo bileke bozaka différent misusu ba neti mambo yo sala ezate ba musulman nyonso mazaka nango bon islam ezali religion oyo ya nzambe religion ma ya nzambe na ndenge ya bonzambe ba oyo mpe babima na ndenge na bango bazali mais na ndenge na kati ya islam te mais islam eza encore moko c'est ça maître t'as besoin d'expliquer biso to ba msa maison marché ndé bon msa maison marché na kimia na makasi ya moko Dieu le créateur na discipline et Satan quoi c'est ça nous on marche très bien kitoko wate ko continuer à s'abonner bozo mona plateau yango na ebité ngamo nazo banga déjà mais moi été mambo kanda kandeza a maître oko se tune lo mo mkie awa to ndima vraiment que hein to za maître awa maître c'est le lo mo mkie est-ce que aussi si ba question na yo na si na ba question na mais tout na ba question c'est wana mais mona suka wana mais mona suka OK merci na be beaucoup tout na boss maître eza ko yinda vous comprendre ngai mon journée bamba boye eza ko yinda na plateau vraiment maître msala na sala mondeni bon misala na ngai on a sala spiritualité ezali na sala misala spirituel o itali spiritualité nyonso na sala on a zama limite les kammo roté na makambo etali bambasu na makambo etali malade nyonso eza spirituel non to tchano en général na sala kayango pe batu mususu o bazana ba poto par-ci par-là ndenge ba mususu etungisa ba mikandi etungisa bango nyonso to sala prière ndaza musika bongo na makambo ba benga ba porte-monnaie magique o boyo kakawana nyonso o eza spirituel ngai na sala kayango o mobile ya boya yo mobile ya boya ata 7 ans to sala prière à zonga so de tsapela ndimba na be moi qui mangala so pour celle prière pas zo bon exemple problème mon côté atape ka siko pe to sang pe to za émission pour mona yango da bengo pe siko spiritualité ba tchama voilà to kina ona sima maître atam to za ba complication ma bota nyonso wana ya ona lobi malade nyonso eza spirituel hein pe nyonso ezaka destin nyonso ezaka destin pe nyonso esama ka nzambe surtout ça mais autre ça on les a privés non parce que les balandi bébé on a biso mtu za bato tembe alors raté baba parce que na mambongo e belé ba ba kosa okepe boye mambo pe simbi na moté donc pe na za ba complication bota na kepe boye bolinga pe mambongo na belé na boti pete oui c'est ça sans original photocopie existe raté musa nyonso eloko nyonso ezaka vrai ou faux eloko nyonso tambola mi balé tambola na vrai ou faux tambola na mabena malamu pe toza ba marabu ya faux pe toza ma marabu ya mala est-ce que tu yeba ndenge oza ya faux so to yeba partie ya misala to yeba na misala mais mtu nyonso alira na plateau lekini mission ngani na zabu na sala raboy ngani na zabu na sala raboy mais au moins pe boye maman se koksa mate c'est que nous oza ne mona ba docteur ba ninga ngo ba zo traiter na boko comme nous oza ndenge moko to boza ndenge moko biso nyonso toza ndenge moko te ba tradit traditionnel wana ngapi na za tradit traditionnel parce que na ibindete ya ko yeba kanzete oza ya pa akoyeba nzete ka ya pamba nakopesa comme exemple okepa bato na bayebi nzete ozalaki na mbasu bazu batraite mbasu mais est ce que basali yo protection ya mbasu wana ça veut dire que ngai tant que naza homme spirituel ngai nayebi nde na otraite mbasu mpe nayebi nde na okanga ngo mpo maladi wana pesa nini atende bande mosusu bazaka libanda naza poto babwakelaki maladi wana botraite par là nyonso mosala spiritualité ezala na limite te spiritualité ezala te kaka nde toza kaka boye tomona non spiritualité eza spiritualité emonanaka te spiritualité komonana yango nde emonana na misala relation ni bozalaka na wana bapasteur otoyebi basala bamiracle te bapasteur wana baya koluka biso mpe bele bayaka mpe so tovanda bino ti poko bomonde bamisusu bakoya a ntan bayebi ni bosali bamakambo mpo yango balokoyesa bato na église biso nde topesaka bango mais nayebi mpeke mosusu ezalaka bino moko mpe ntan mosusu bazwi bino
pasteur na biso minene na mboko bazwi bino a garder place moko pendant un mois pourtant o ya oyo ça ba miracle pasteur a gardé ndeti mutu ndeti nga le roi mutu bongwani archi faux bo ba ya ndene ba passer ne ba ya kozoma pa na biso ba mouchoir ba mouchoir magique wana ba ya kozonga pa na biso biso ne mutopesa ba biso mutosala bango yango ba pasteur ba za biloko te ba ya ndé pa na biso c'est nande ba o mususu mo samsa bango ni na internet wana bango so ba ya na bazana biloko te ba ya ndé kozonga pa na biso bote biso na confusion ce que les indemnités au pasteur moko na nde basambisa ki babizo bana ende bimi bongo na mpwasa wana mpona yo omona jo ndeni bon naza eloko moko oyo olima mpona moko na te wana eza makambo na ye wana eza makambo na ye eza ma vie privée na ye mais oyo ede mpe opesi ma conseil mo boye eza vie privée na ye baza bato na bino bayaka chez bino parce que otanaki baosa babizo bango babiki bango so baza bato aboye bino komisa wana mpwasa mpo bango bayaka kotelemela bino bon tokobisa wana mposa bien sûr mais oyo asali wana eza makambo longola noki pasteur na ye longola makambo na ye wana eza sentiment ya nzoto so mpe eza lisusu eza mpe ya solo te wana nga etali ngai te wana eza makambo na ye te ata na koyeba mais wana eza sentiment oyo eza ya nzoto te sentiment ya nzoto moto yokanga ndenge mais bosala mpe mabe wana eza tosala mabe bosala mabe makasi parce que eza lokwa bodistraire biso parce que tozoyeba te na bino na bapasteur tolanda banani bolanda nde biso bolanda biso mingi bakoma kokima biso non bango baza banganga eza moto moko teke oyo akondima nganga avanda pa na ye moto moko mpe tandima azala barelation ya banganga vraiment nganga azalaka pa na ye biloko bosala na bapasteur wana eza mabe te est ce que oyebi bon eza mabe te nga nasambelaka mpe nzambe sans Dieu ça Satan sans Dieu ça Satan so nzambe so Satan azalaki te nzambe mpe nga azala te yoka te nzambe ne mokeli satana eza bongo te mama atande boyebi te kasi ye mokeli satana atiaka satana mpona jamais bato nyonso bakokosa si 100% jamais bato nyonso bakokosa si 100% mpona nzambe fo nzambe atala mpe bato balingaka ye ata mpe bato balingaka ye c'est pour cela asalaka satan siko neti mpona yo so na mito so nzambe aye ndeto yo okende kota nzambe obi kota satan soki nzambe aye bo eloko nyonso nasalelaka nasalaka deja mosala nasalelaka nzambe yo so oza maladi tobotaka te nazo nabotisi yo eza bonzambe to eza bondoki yo bonzambe mtabota eza nzambe c'est ça yango na tuno te kesho na pozo mibale po ndo zana ata so so wana mtu zo satan azomba te wana tundi na minute yo okikota nzambe obi kota satan soki na okekota nzambe to kota satan nazalaka deja na bango mibale nakende so kotana mpona moko tika so poser question na mpona moko te nka nasalelaka bango nyonso nasalelaka bango nyonso so conseil nyokopesa na bandeko oyo baboyaka bino babiki bango nyonso osalaka neza ya lokuta bon conseil mingi vraiment eza te parce que bakuta pe na bato lokuta yango baloba pe lokuta même ko lokuta pe na moto oza solo ndeti ngabo venez manger akuté na homme spirituel ko nga onga sala makambo ya solo na za mettre spectacle te c'est le c'est la makambo solo te kasi on a lobiti to sana makambo ya solo mais to sa na za mettre ba spectacle ndete ko lokuta na mettre oza sérieux o pasala makambo na ye o nyonso na ye ke yango yo ndevi na ye yango yo nde mokolo ande aoloba ba parole ne comme hein a retirer ba langage na te na po akutana ba fonga nga par exemple kasi ba fonga nga pe baza ebele kasi lo na lo baka yango ebele na ko tanga lo ba kombe na otanga te te na otanga te bangi na banga na kasi po ba ngotanga motangi te na zama na banga te na zama na banga te nabi to ko misa ba mbongo bosali nini odimisi mbongo na sikto ko liango bon mbongo eza ya deux façons ko misa mtombo e ko za mutu moko azwa ipana ngai non maître naza pusa obimisela nga mbongo wana ndio yi maître naza pusa mso so na multiplication de monnaie multiplication d'argent multiplication d'argent quand on parle de multiplication eza mbongo oyo za na naza na 100 francs naza na 1000 francs naza na 1000 francs oyende ba faire multiplier yango baliaka yango nga yoka kilala raté so sanso bana mbongo na ebenti pe mbongo no wana bakosaka bino elalaka nango misusu oyo eza tosalaka eza ba rituel ndeti oyo biso boy ndeti nga sona mina sa eloko tosala oyo eza énergie na ko bimisa mbongo na bimisi oyo eza énergie na nga ba mbongo su peza oto bimisaka eza mbongo euti na nini euti na mon invisible sana na mbongo te mon invisible sana na mbongo te esprit pas na posa mbongo te esprit ndazo ba mbongo nda ya kotikela biso les nagoti ndayepi ake azoye bisombo eza problème te surtout comme na temps oya kotinda to kotinda lelo bino tinda ngapela surtout comme na temps kotinda to kotinda yango nazo loba nazo expliquer na opesa ba explication quoi na opesa ba explication na ba mbongo eza ba sorte ebele
Bon, monsieur n'a pas bimson carbone à bimisi, par exemple, bah senga qui a non maître, te boy, photo mon ambongo, photo mon ambong. Mais bambon, monsieur c'est ma belle reliant. Au coco lion peut lobby comme le mabé. Et comme on peut pas par quoi? Parce que bon, on est senga qui avons lien, c'est que biso nyonso, il faut toujours attendre maman, il m'a ya copa mo keto sa ni, tomela, so tomela kité. Bon, on est senga mo qui fait to somba poudre mo bo ezakia, monsieur ya 4500, to sombi ya moté, so to zongo to lien deni. Cela veut dire être aux zongo bon na kité na biso pe, lobby mabé ro sa ni, ro koma. Mais il y a bien pesé o multiplication, bah c'est une multiplication de monnaie na yo zumbo on ozo kenela ngo. Sous forme de porte-monnaie magique, sous forme de camion, so ba nyo so ba zango bien sûr. Bon, on est sur mon sorte bébé. Quand on a en pleine émission, et c'est Goinda, il y a la maître, Nangu Mazawana, donc on a un tout ça toujours. Nous besoin comme ça, vous s'abonner, boss Azali, maître Nami Azali, bon, nous sommes à bosser en aïe. Vous continuez toujours à s'abonner à la chaîne où on a mis Congo Magique, Congo Magique TV. Nous devons vous s'abonner, maître. Ko bande ko bazaka libanda ya mbuka na bayebaka bino ndeli to kaka ndebe mje internet mte ya kosunga po bayeba bino to bayeba ki bino déjà avant na koleka wana po na téléphone bi bango bazobenga bozo orienter bango makambo ndenge ezali ezala bongo ezo kwa za poso zo venir maître venir magique pour ma campagne nyonso wana contacter nga na plus 243 89 21 28 859 na ko bandela plus 243 89 21 28 859. On a vraiment recontacté aux zonga mon maître oyeba problème oyezayo pour oyeba otalisangai o nyos eza posana yo nyos oyo lingi otalisanga na numéro so WhatsApp wapi na numéro na plus 243 89 21 28 859 wande au zonga moko. Merci beaucoup bandeko wa bi mo ko ka mettre ndenge apesi numéro na téléphone o azana besoin na ye azana besoin lisungi o botarate o za ba premier tout ça va ba ki lo mba souci la ma kwanza mettre azali numéro za wana déjà bo zapete bo benga kaka na numéro na bino bolinga mingi bo zo mettre ye moko mettre to comme ce na temps mon boyo to mon maman si bon ils a problème mais on a zo sala nazo sala pour na sapena ninga pe ko sala le côté pour na mettre ba spectacle té nazo sala ka pour na sala kasi nga aza mettre ba spectacle te mais na lobi nazo sala ka pour na sa na sala ouais soki bakoye edengai soki bakoye edenga bazwelanga maki wana oyo eza likolo soki bakoye koyedenga maki bayedenga bazwelanga maki edenga bazwelanga maki wana olanda ndenge kaka ezoleka spectacle ezoyinda awa oyo eza maki eza maki o cercueil vous avez un cercueil bouquet o cercueil o sardine et rio o peri rio bandi wa bo mona na kati cercueil le kozate eza na vide awa eloko ezate rio o nayebi que j'espère na somba ko na misu na bino nyonso nayebi na somba ko na misu na bino anga na walingo on va mettre à tombola aïe parce que le cercueil et l'eau qui vide on va mettre à côté ici à Kati et zambiza ko indani aïe eza ko inda ah bino mo bozo mona bozo tala na boye komo inyesa zo baksa ezoleka direct mbala moko ngana mino to tala mo biso so ndenge moko on va mettre à côté ici ni okani la kati ya cercueil mais la kati ya cercueil on ezaki ne lokote à côté sika nguma na rio mibale oya sombi na biso moko tozaki wana tant yemoko asombi à côté ici loko msusu te je pense aux hommes et là on peut être coupé pour tout ça ni to ko silo ezo le cas direct si mo le visa ko inda awa bi oui boîte pour ça sens partout tomber aba chela mba moto
Je pense que nous avons un ami, nous avons un peu de temps à sonner, nous avons un peu de temps. Les magiques, ils ont une avance à bilan. Ni comme malade, c'est un qui est tout à la canne. Vous s'abonner na chaîne bino bozomona mama na nganza besani eza ya mbele mais nazomona ezosi kateza ya plastique moto kana kati bandeko eza ko na plateau na ngalelo itabanga te nazotala ngo bien soki eziki nyonso sani ezosi kate soki eziki nyonso ok. Aïe, il a bon oignon sur eziki. Denis, matuzele le Denis. Eza koinda awa e boya mba pardon na zoko kate e winzamba mambongo mona. On a penazo bende la pena image que nous batala mo pena normal pour ancien Thomas Bazali. Soko edenga opesa nga cigarette. Wana makia mobimba elamba wana ngoni eziki nyonso mettre à cigarette. Maki yangwana bilimo bozotala ndenge mamango ezoleka pasoli maki na ye moko na monoko oyo so bozomona neza pena makambo ezoleka maître million nini ekobima awa yesu eyindi awa Boa processão, eza koinda bino bozotala bino botala rio yango wana ezaka bimbima ndenge ezalaki nayebi te totya na sani tolia to nini yango ezolinga lisusu kalonda mambo eza koyinda aonga na omona bino bomona ngo est-ce que okoyede ngo osala yanga prière nasala prière prière ninga na prière nyonso oyebi mpona lakisa mpe nasalelaki bonzambe prière nyonso oyebi Seigneur Dieu tout puissant nzambe alola natiki eloko na maboko na yo rio oyo na maboko na yo oyo nyonso mpo maître azosala eza na maboko na yo oyo nyonso maître azosala na minute eza na maboko na yo ok eyindi yango wana bazofongola ezaka rio moto eza na kati abatini ezala tosambela eyindi eza nini oyo na liango yo mpo kozwa tolia nasomona na miso na yo okoselanga mpe so priere awa Seigneur nzambe na lola natali sourire oyo nyonso maître andasala nango ekotsama amen ami kunifanya kontote sumaste kukate kukablaka blaka fab ya mzabi azu yante borkani ya kawinzo ka imonje boji be esponta ngoro ngona smambo tote sumaste kukate bafwa basara muni yandi ya tote sumaste kukate kukablaka blaka pa boîte possession je tombe mauvais indi nzambe na bozomona invisible bozomona mais maki yesu
maki oyo yangwana auti ko pasola Amélie mais maki mususu ebimi kitendi ya moto o ba utaki ko tumba yangwana ebimi na kati ya Rio bafongoli ebimi si kitendi o ba uti ko pesa na moto ebimi si shimboki o ba uti ko mela maki o uti ko pasola $100 yangwana ba nseto botala Rio ezaki ya mobimba parce que asumi onyo somi balé na misu na biso asumi onyo somi balé na misu na biso mais lamba yangwana ebimi elamba o apelisi moto kunonga na bino totalaki $100 pe yangwana ya mobimba maître c'est mbongo balé yango bon yango te pona ni so to yango c'est l'autre les ambons ultimement invisible mais faut tant que va prier avant de rouler yango les problème hote très magique ozoyoka na pesa na tuni très magique na pesa pesa ko na tuni très magique sur na pesa non on a répondre place ni pesa OK merci mon invisible boîte process va te tomber je te mauvais nazali mettre va spectacle était mais au bosengaki passa la terre moké yango ne fisque te papa la spiritualité eza spiritualité bande ko langi se ko inda nza oyo mingi nalingaki na sala oyo mingi nga na sala kaka yangwana oyo mingi ngana nengani na sala batati me bomoni ezaka teke auto kosi au montage non elamba oyo yemo kwa pelisi ngo na moto bino mo bomoni maki ya pasoli ya meli shimboki wa meli tina suka na papier suka ebimi na kati ya Rio o mususu parce que ba Rio o nyoso mibale asombi ngo na misu na biso ezatiki nazo ko sato na ko tela non asombi na misu na biso fumoli moko ameki na kuna bangi na ko liata laka mais yami balé et bimiseli biso mbongo bino moni $100 elamba kwa tombaki na sani kutu ezikité cigarette auto mela maki et puis si bena somo ezako ina apitopal nguma vandi kana kati ya cercle maître nga bangi na ngai oh ce zongi zundeni bon eza spiritualité spiritualité eza lo mo boye yo mo na onze ba je mais yo na lobaki spiritualité nde motamona ngo ya so na misala ya mwana oyo nyonso aza na problème ezotungisa ye abanga te so bakosa yo kobanga te mekano na tangai mekangai na numéro na pesa ki ona mekanga nano otala pe ndenge bakosa ko wana so na biso pe so toza ndenge moko c'est ça banani oyo boss banani oyo sofula na makambo oyo banano so na fula tino benga ko boss ko na mona ka loka Clément tambe bino minyo so batumoko yo pe ka boss ka mais wana eza privé wana eza privé mais obimisa pe bana atotangi na bakombo na bango te bana baza ko te belé bana baza belé neti na pe bona ko na pe na mbongo na mo go mettre multiplier yango wana eza problème te so lingi makamba ngo epesa mela yo so ko lingi yango te nde epesa mela yo te OK merci beaucoup bandiko wana botu ko na mettre yemoko mais mettre kombo na opesa ki te na pesa ki comme na penga mona lobaki botuna ki te benga mona pesa ki mon nom c'est venez manger maître venez manger on spirituel venez manger qui vraiment qu'on parle venez venez qu'on parle venez pas venir ouais qu'on parle venez diabolo venez wana ko boni venez tango zo benga kombo kombo de ngani mo konti na bango ngani mo konti na bango mais to ko bandela numéro de téléphone bon numéro na ngeza mo pasteur plus 243 21 28 859 plus 243 21 28 850 plus 243 89 21 28 859 merci beaucoup maître Mambote na mabatu o balandaka yo bafana o balingaka mingi Mambote na musika esalaka mwangi Mambote na o nyos balandaka ngai naza batu mingi na opesa mbote te na 5 bango en général mais mutu musuna ko tanka Mambote mukolo chaîne yimo Clément magique o ya bengi bino boya mbanga ina chaîne na ye ba merci esika azawana na ebika to solo la merci beaucoup maître bandeko to komi vraiment na suka ya émission na biso ya lelo bosenga ki boyeba maître yo na memeli bino kande na lobaki nyoso bino bosenga ka tango benga ka bozo senga na ko lemate ko ela bino bilili kande za bomoni pena lelo na plateau ezaki ka tozanga na maître te mais tozaki pena nyoka pa zali mpanzi bon continuer encore na ko s'abonner la chaîne bino bon continuer à ko s'abonner la chaîne Bolinga mingi Congo magique merci beaucoup mon boss na pesi Mambote place aux alibabi et Wingzamba mon ami de tous les temps de chaque jour na pesi Mambote belé Mambote na biso na ba fan na biso tout ba balela
Congo Magique baba lela Iniesta Makambo continue toujours na s'abonner. On a notre écoute une édition sous ciao à suivre. Soso eleli Tango etani Soso eleli